Kembo na Yesu. Merci mingi, Pasteur Reverend Mafuta, pona kopesa biso liloba. Kembo na Yesu, azali vivant, gloria na likolo pe, kembo na Yesu, gloria na mabele. Tosandoli yo nzambe na biso, tozongisi bolingo oyo, oyo yoza bolingo. Biso pe tolakisa yo ke toko vivre na bolingo na yo, toko tambola na bolingo na yo, toko telama na direction na yo, oyo sengi biso tozala. Yo ndoza maître ya nyonso na likolo pe na mabele. Nzambe tala biso bana wa yo. Zala na contrôle na biso. Ndenge Psaume 32:8 ezoloba, tu mettras ton œil en nous. Tes instructions nous conduiront. Ô Seigneur, faites que cela soit fait, Papa. Ne nous retardez pas. Ne nous soyez pas en distance en toi. Faites que nous vivons convenablement dans toi, dans ton cœur, dans ta parole, dans ta main, au nom puissant de celui qui règne. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix, l'heure est venue, afin que le règne parfait d'Emmanuel manifeste sur la terre de vivants dans les quatre coins du monde, en commençant en RDC, Congo. Hosanna, Hosanna. Batela biso bana wayo, batela biso na botambola tozo tambola, biso tozo tambola po yozo tambola, biso tozo loba po yozo loba, biso tozo monisa ma po yozo monisa na biso, yango na tolobi, na kombo na Yesu, par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix divine, au nom de Jésus-Christ, Congo soit libéré, Israël marche-toi, aujourd'hui Israël, libère-toi, tu es comme le courant électrique de Dieu sur la terre des vivants. Au nom de Jésus, qui est la puissance de la divinité, au nom de Jésus, manifeste maintenant la gloire de l'Éternel par son abri puissant éternel, au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu tolobi. Amen. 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 Hosanna, Hosanna, Hosanna. Alléluia. Kembo na kembo na kembo. Alléluia. Alléluia. Merci. Bon, lelo tokomi mokolo mususu. Lelo tongo etanaki epai na bino bute bandiko ya. Mais tozaka na kati ya cercle ya bolingo ya Nzambe. Nalingi nasolola na bino problème oyo euti koleka na kati ya Congo, mais eza libanda. Nalingi bo confirmer biso nanu, est-ce que bozali sûr que Papa Honoré Ngwanda a posé âme na ye na paix? Bon répondre nanu. Allô, papa? Oui, loba mamakas. Allô, papa, oui. Oui, papa Ngwanda. Maman Nelly. Papa Ngwanda tikaki biso depuis lobby. Bon, nani susa ko confirmer biso? Allô, papa? Oui. Maman Liliane. Papa Ngwanda kufaki lobby parce que koko na ye a confirmé qu'il y a un lobby. A confirmé qu'il y a un lobby. Bon, on a bateau bazan nzinga na ye ba confirmer te? Oui, ba confirmer pe, oui. Lokola banani? Lokola maître Ndala Wandala. Na batu mususu aza travailler na bango. Bapesi raison kufeli te? Bon, balobi ki azala eko bela. Azala ko bela. Po koko na ye donc petite fille na ye. Nde alobi ki azala eko bela mais avandaka azalaki na place fixe avandaka te kozala akoki kozala zini bien Canada mpona ndenge sécurité na ye donc alobaka na bacode mais esalaki un temps azongaki na Maroc nde ayokaki mpasi soki
mikolo kaka nde akende ku hôpital après bengi bango ke akufi. Bongo balobi su secrétaire na ye akufaki, c'est vrai? Ah, wana nayebi te papa. Wana oyebi te? Non, wana nayebi te. Bon. Nalingi tosolola likambo oyo po tosala témoignage na oyo biso tovivre na makambo eza koya. Oyo eza koya na royaume, parce que royaume ese ye na mabele, mais bato bazo comprendre te que royaume ye. Mais ntango royaume eye kosauve, aye kaka koboma bato te, mais aye kobala ye ndenge passage ezoloba. Je reviendrai pour reconstruire la tente de David avec ses ruines. Mais akozongela wapi na Israël qui est le Congo, ne Congo. Akozonga na Israël, akobala ye ba ruine, ako arranger pays wana nde ekozonga standard. Koleka ndenge ezalaki liboso. Nakenano po eza histoire eza très important. Te souhaiter mes condoléances, nos sincères condoléances na famille ya Papa Honoré Ngwanda, ou azali congolais d'origine, de naissance. Te souhaiter nos condoléances na famille wana, pe na ba congolais nyonso oyo tozalaki kovivre na ye na bolingo ya Nzambe. Papa Honoré Ngwanda asalaki musala ebele na président Mobutu na gouvernement Congo. Boyebi makambo ndenge elekaki. Régime wana ekendaki, Papa Honoré Ngwanda atémoignaki makambo ebele pe aye kokota na politique extérieure ya mena Congo. Alobaki mingi, aza pe na bato oyo balobaki mingi oyo balandaki ye pe. Azalaki na bato pe baza kosupporte ye, pe na bato pe baza kosupporte te. Oyo pe baza lokola ba ennemi na ye. Miloko moko ngai oyo nauti na Islam, na ba musulman pa nga nauti na mona bolingo ezali. Mais na Congo na ye toza na vrai Jésus-Christ noir ya mundele te. Mais ye akozala mundele, akozala couleur nyonso alingi po aza arc-en-ciel. Mais amimonisami na RDC comme Jésus-Christ noir. Abotamaki Jésus-Christ noir ndenge bakimbangu babotamaki kimbangu noir. Mais na kati na ye aza arc-en-ciel, aza na ba couleur ebele, akozala mundele, akozala ndenge nyonso. David aye na deux nations. Ozomona eloko ndenge naloba wa yango oyo tolanda message malamu. Tolanda ngo malamu. Nzambe na biso alobaka. Ngai na supporta Papa Honoré Ngwanda pona nini nayokaka mawa ndenge baza kofinga ye meme na yasa pe na bana. Me bato bazozwa politique lokola eza na kati ya mabumu na bango. Bazozwa politique te eza loko moto azoluka mpona mboka na ye. Me bazozwa politique na rancune, na compétition, na makambo mabe. Tozomona ba Américain awa. Ba Américain pe bando be ba politique na bango eza sunenge ezaki te. Mais politique ezali institution moko morale mpona ko faire unir mboka ekende bien. Yango na ba politiciens baza mwa mingi mpona ko lutter contre le mal, mpona ko protéger. Mais politique ya lelo ekota corruption, ekota makambo mabe mingi nzambe aza kuna te. Yango moni nzambe azopesa yango mokongo. Nzambe azosepelela yango te mpo baza totalement dévié. Mais loko nga nangi nasala témoignage ya Honoré Ngwanda. Aza papa na biso, soit ndeko na biso, oyo apesi âme na ye ezongi na Nzambe. Tolobi nos condoléances sincères pour cet homme. Nayoka pa azalaki pasteur, mais azalaki papa na biso, ndeko na biso. Mais lelo Nzambe a permettre azonga na mabele. Et pas une moto awuti na transaction à mabele. Le message langeza yango pona ça la témoignage poto yeba ke royaume oyo est un royaume de la vérité. Ndenge Christ alobi, le royaume de Dieu est le royaume de la vérité.
Le royaume qui identifie Jésus-Christ de Nazareth est le temple de Dieu. Le Saint-Esprit qui flamboie le royaume de Dieu est le temple de Jésus-Christ de Nazareth. Alors, vous aussi, vous êtes le royaume. Royaume. Le royaume est parmi vous. Cherchez le royaume, car le royaume est parmi vous. Mais le royaume, c'est kiti. Biso tozana bilembo ya royaume et kiti tozobenga ba évidence matérielle spirituelle. Royaume c'est kiti na mabele ya Nzambe. Mais bato baso comprendre te. Royaume yeso sa ye azoloba ngai esena ye na loba kina kozonga. Mais comment bino boso reconnaître ngai te? Yango na nanga sala témoignage. Ezali na année papa Emmanuel Poisa Suswate angai biso année oyo to solola kina papa Norengwanda. Eleki na kanisi tosaraki na biso na Bruxelles, c'était de 2018 na kanisi ezaki na 2017 si je me trompe pas. Entre 2017 à 2018 nga nazwaki révélation Nzambe alobi na ngai benga Honoré Ngwanda yebisa ye akota na royaume. Benga Honoré Ngwanda yebisa ye akota na royaume. Dans un message na noté tozaki na bato tozana bato na kati ya royaume oyo bayebi ba collaborateur na yan direct apesaki message bapesi message pa ya papa Honoré Ngwanda avec beaucoup de respect. Papa Honoré Ngwanda abengaki ngai soit biso sans tenir compte ya kotala niveau na ye to nini, mais abengaki tanga yoki ke papa Eliazo benga yo na sona yo ayokaki raison te abengaki biso na yebisi message nga na bengeli yo na pesa yo Nzamba lobi na nga na yebisa yo kota na royaume ozala sauvé kota na royaume alobi na nga boye. Mais oui, faut na kota na royaume. Royaume eza Nzambe. Pourquoi pas est-ce que na boya yango eloko lokola royaume faut na ndima na kota na royaume. Apesi nga ba contact na ye oyo ezalaki ya ba collaborateur na ye ba email soki question ezali na benga ye to solola to sambela kipe. On a prié pour remercier le Seigneur. Bon, etikalaki bal na ye pour alakisa biso ke akoti na royaume alakisa biso te me alakisa papa na ye aza Nzambe. Mais oyebi bato mingi baza ko comprendre le royaume à travers. Bato mingi bazo comprendre royaume à travers. Bato bazo kanisa ke soki yo yebi Jésus Christ mwana Nzambe to sauveur ya mukili. Mais Jésus Christ alobi akozonga pour à restaurer le royaume de David. Mais Jésus Christ azopona ba potre na ye oyo bakosala na royaume ya David comme épreuve, comme morale, matérielle, spirituelle. Pour le royaume ya David ezalaki mais est porté disparition et bungaki c'est disparu. Si Nzambe apesaki promesse royaume ya David fo ezonga avant mukili oyo kufa naso yebisa bino lelo ndenge bino bolobaka enlèvement royaume ya David ekoya ko régner pona kokokisa liloba ya Nzambe. David akozonga po Nzambe agira na psaume 89 verset 3 Nzambe alobi est-ce que je peux mentir David? Siko Jésus-Christ aye na kombo ya David Emmanuel pona ko régner na royaume ya Israël.
pona ko régner pona ko zongisa royaume. Sikoyo royaume oyo eye ko zongisa royaume ya David ezali le royaume de cieux. C'est un grand temple qui existe au ciel par l'ordre, la gloire, par l'ordre, la loi et la gloire de Dieu. En deuxième catégorie, le royaume, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Le royaume de cieux est venu couvrir le royaume de David. Le royaume de cieux, c'est un royaume moral spirituel. Donc, eza ya likolo, eza toujours spirituel. Et fonctionnera spirituellement. Mais le royaume ya David eza moral, matériel et spirituel. Parce que ça n'a pas de nzambe na mabele na royaume ya David. Ozomona. Alors, si le royaume ya likolo eye ko couvrir royaume ya David, cela veut dire royaume ya likolo na royaume ya David est comme unité moko. Si Jésus-Christ a manifesté sa présence de la divinité à travers ses apôtres, à travers son oint. Nzambe atindaka moko na elembo ya oint na a dirigé mukili. Banda mukili banda nzamba manifestaka alliance na ye ninga manifestaki na Abraham, ba Moïse, David ekozalaka ndenge wana. Yango na Jésus azaya suka azo zonga po a manifester règne ya Juda ozali royaume ya David jusqu'à l'éternité au Congo Kinshasa pour bien parler. Si ko royaume ya likolo ozali moral spirituel, unité spirituelle et sangani lelo na royaume ya David. Nde yango nozomona ke Nzambe azo bengisa bana na ye bakota na royaume. Tokota na royaume elanga Nzambe za munene basala Nzambe baza muke. Tera mukili ndenge za munene royaume eye ekiti. Royaume ekiti na ba angelo na ba 24 vieillards. Na pe merci quand la momuke. Nde ono moni bana Nzambe. Pesa ki message na ngai. Na ko forcer mutu te ke pona nini boy. Pona nini nazomona na te. Pona nini na benga te. Eleki nango. Eleki nango. Eleki encore une année après message wana. Nazo ebate so yezaki kame na komaki yango. Nazalaki ko conduire na car moko boye, eza voiture, eza car lokola ba minibus ba bilo mwanda mwana. Nazo conduire mutuka na moni papa Nore Ngwanda atelami na stationné mutuka aya koti na mutuko ngaza ko tambusa. Metango akoti na kati ya car azoloba te. Afandi silence azoloba te. Metango nazo tambusa tango natali eboye na moni maya miso azolela maya miso ezobima ye. Me maya miso na olezala ya pembe eza noir. Na bikoma maya miso ezokita eza noir. Mbala moko vision wana esile. Na bengi lisusu bato na ngai. Na bengi kipu na ngai bitala. Tala makamunga na moni eza yangoyo. Makamunga na moni eza yangoyo. Boko na ibisa papa Nore Ngwanda, papa prophète alobi benga ye lisusu alinga sola na yo. To sali ndenge nyonso bandeko na nga atikalaki ko benga ngai te. Le problème n'est que ba collaborateur pe ba koza la problème na makambo lelo. Ba collaborateur fo botozala na bokebi makasi mingi po masumu eya na mutu ya ba collaborateur te. Faut te faire attention. Est-ce que ba collaborateur ba komisaki yango? Entre parenthèses, nzambe kaka mutayibi. Mais ndenge na sosolaki ndoto nga moko na monaki que au lieu de maya misu ezala pembe, mais maya misu ezali noir. Mais il pleurait, azalaki kolela, il ne parlait pas. Na kacha mutuka na ngai. Tozu susu ba nouvelle mususu o bana na biso ya basi
na kati ya royaume bamonaki papa Honoré Ngwanda azoya kosupporte papa Eli Nzeza ngana bikomisa yango epai na ye il faut asupporte royaume oyo aza mwana ya royaume faut asupporte yango soki te ekozala mobulu mwana bato mpe aluki ndenge akoyebisa ye lokola bato bazanga na bagarde de corps kobanga bangeleki mingi kobanga liwa soki nini olingi kosola na bato te batelefone ekomi très loin te donc wana eza lisusu malamu te tosali mpe audio mwana bato alobi signal moko eza te me wana ezaki première fois te ezalaki nango ezalaka nango mwa mingi nde yango nomoni eloko na ye naloba awa ndenge ezalaki na mama Olangi na mama Olangi asalaki makambo na ye public nzambe balobi sala yango public me na papa Honoré Ngwanda na nga oloba yango public te na ngai naloba yango en secret parce que aza papa moko na korespecte ye ozomona na osoloba yango en secret mais soki eloko se ekomamaki moto akolongola yango aza te tokoblame mpe mutu te ndenge na wuti oloba bacolaborateur eza volonté ya nzambe elaki ndenge wana mpo soki atiraki attention na ndenge nabengaki ya deuxième fois na epesi message oyo tolinga kosambela tonga tokokende na repentance kosambela parce que nzambe asengaki akota na royaume nzambe asengaki mpo akota na royaume alors biso bacongolais royaume ya David eza royaume na biso fo toyeba yango ça c'est le royaume de Juda ozomona bon nde message na ningaki napesa ezalaki yango wana mama Olangi même chose ntango napesi message ya mama Olangi awumelaki te akati motema soki ezali public na koloba public ndenge nzambe akotindela soki eza nango secret nabengaka bamosusu nzambe azolakisanga makila na ye na koboma ye tika ya finga tika yebisa ya fingaka ba homme de Dieu te na koboma ye na koyebisa ye mpe atiki ozomona mais eza secret koyebisa bato nyonso tu te ozomona nde yango na message na ngai napesa bino royaume eza ya biso bande congolais Juda toza na vérité na kati ya Nekongo toza na bamessage epele eza na message mosusu na zwi ya ndeko na biso moko na koloba titre na ye te mais aza na niveau ya likolo ya supérieur na niveau ya Congo nzambe azolakisa nga likambo na ye ya royaume il faut intégrer na royaume sinon te ekozala mawa mpo na ye me na koloba kombo te nazoluka ye na ndenge nyonso mpo nayebisa ye naza na ntina mbongo ya motu te nazoloba yango bia soki napesi yo message kopesanga mbongo te papa na ngai lesaka ngai me nalingi napesa ye message oyo de façon ke ayeba mutu wana oyeba te oyo ngai nazoloba nani ti nga kaka fo na meki na bato bazokolinga te me bato bazoboya kopesa message wana etali bango ye na nzambe na ye toza so na message ya ndenge wana eza somo ezoya nde yango wana liboso ntango nazoyeba message ebelebele bato mpe bazokende ya solo me nalingi koloba nde bakombo te eza malamu te me oyo ya Honoré Ngwanda tolobi yango kaka mpo na komikomisa te me mpo tokomisa nzambe na biso topesi no condoléance na famille epuis na biso moko bacongolais mpo aza frère na biso nde eloko naningaki na présente bino yango wana kosupporte bafamille soki boyebi batata mwasi que ce soit baproche kobenga kopesa mes condoléances biso mpe yango nde topesi me message na biso topesi ezalaki ya royaume ya Jésus Christ na mabele oyo esangani na royaume ya David na kombo na Yesu tolobi amen. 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 Yesu. Kimbo na Amen. Yesu. Amen. Sama Yesu. Amen, Papa. Amen. Amen. Maintenant. Bon, donc natalaka papa Ngwanda moko mosu azalaka koloba na émission moko boye nasepelaka nango aza koloba kaka ndenge makambo ezoleka na Congo ntuka nasepelaka nango ape natiaka commentaire ngabi papa
makambo oyo ozoloba eza ya solo ezalaka periode oyo Tshisekedi bakende kosambela soki na estade wana alobi bango bazokende kosambela kuna eske babongisi mitema na bango tinga alobi nayebisi natie komante ngabi papa bazotia makala moto na mitu na bango mpo basali repentance te bazotia makala moto na mitu na bango nga alobi na yeke biso tozozela yo kaka na royaume. Après 2 jours na yo kotala namoni nayete so ye mta répondaki mais alobi kaka ke mama merci pona commentaire oyo osali. Bon mokoto kutana na Paris et na ba mama moya kuna asola wana mama mete na bi mama mete tala makambo na komelaka papa Ngwanda bona boeti ya meta bilanga ya solo papa Ngwanda ayebi royaume ayebisi nga confirmer ka ayebi royaume papa Ngwanda na Odombo azaka nani azaka garçon Odombo azaka kaka bato balobelaka mpona Congo yango kana lina sala témoignage bonga kuna yebaki te ke yo benga ye donc na yoki onka lelo kana lina témoigner. C'est vrai. Mutako kota na royaume soki nzamba yambi ye aza mutu na ye kaka biso toza na contrôle nango te nzambe mutu aza na contrôle nango yango na nde tozo rappele kaka le bienveillance soki mutu akoti na royaume ata tomoni ye te mais soki nzambe alingaka ye asauve po Jésus alobi soki olingaka soki nani akolobela biso likambo ya Emmanuel nani ayebi yango bia alobela biso soki omimonisami na Emmanuel oza sauve soki ondimi Emmanuel oza sauve soki ondimi ye oza sauve soki omimonisami na Emmanuel oza sauve soki Emmanuel alingaka yo ata omimonisaka maka te me oza sauve po Emmanuel aza nzambe ozomona soki Emmanuel alingaka yo oza sauve po ye aza nzambe Emmanuel wana c'est le même Jésus-Christ ozomona donc eza pe impact tomona na roi bato biso tokomona na roi me baza sauve te pour nous portons la chair mais soki toza na royaume na molimo santo ya solo toza sauve mais soki na molimo santo te eza kaka makelele non donc toza sauve te donc faut tozala sauve soki toza na royaume en vérité rien que la vérité par la parole de la divinité po nzambe ayebi kosonde mitema na biso ozomona ngai mpe nalingaki ye mingi bato mingi mpe babanda koyebisa ngai aza papa moko kotika ye te soki makambo efandi boye mais nazaki na besoin ye mpe aya topartage liloba oyo toza nango na royaume bon problème ezalaka wana na kritike ye te eza na bato mpe ebele problème eza wana motu mpo amikitisa azala humble aye epai ya nzambe eza nde problème ye alingi aza na nzambe na ndenge na ye alingeli mais mpona aya na assemblée ya nzambe eza nde problème mpo bato bakoloba yoke lisusu kuna oke komisongisa nsima omoni baorgueil wana ndenge tolobaki na makambo ya Mike Talambaye orgueil nde ezoboma Congo il faut kozala simple ata bakoseka yo me bayebi te eloko nene eza na kati na yo na nzambe na yo faut kozala trop humble yesu alobi kitisa zala na se ya bato nyonso mpona nzambe amatisa yo ndenge ayebisaki baserviteur na ye donc fo moto amikitisa mpenza fo nzambe amatisa ye yo kuna oza babengi yo yaka mpo ozali boye olingi te mpo ozali boye olingi te ye atanga wapi toyebi baconnaissance na ye te méditer avant oloba ndenge wana mpe kokritike te ozomona wana eza malamu te mpo congolais mpona critique eza numéro 1 congolais mpona critique congolais akobetaka lisolo critique ekozanga te congolais akobeta masolo critique ekozanga te il faut kaka alinga akitisa moto wana eza Congo nde eza malamu te biso tolingi na royaume mpo tozala motema moko kokritike moninga oyo ozolinga te eza malamu te
malamu ko supporter mo soki likambo ezali benga muninga bosololi nga na mona yo boye me changer mo muke eza na papa moko azalaki ko benga nga ko menacer nga makasi pona mwasi naza na royaume alongwa na ye pe mwasi yango azoki tellement ataki mingi na me nga nzambe aloba na nga ba mama oyo baza na royaume so baza bamarie fo bayebisa mibali na bango fo bayebisa mibali na bango ke na koti na royaume basala hypocrisie wana te nzambe alingi boye te nzela nzambe oyo kokobomama ndenge wana te fo olakisa motema na yo na bato kenga na yambi yesu na nga mpo baninga mosusu mpe bazala ya kobika bon nani apesi commentaire do lokola commentaire ya mama Monique eza bien mpona kopesa biso idée mais na royaume ndenge na toyebisa epai ya mama mere moto alingi asouhaite mes condoléances na ye asouhaite na ye alingi apesa enveloppe na ye apesi na ye donc wana na accepte yango mais biso tokokende kotouche bapareko te po eza likambo ya politiki te eza likambo ya molimo moto akufi tozotyango na molimo tyango na politiki te politiki abotaka mundo mutu te ezali nzambe eza individuel moto asala likambo na ye na ndenge alingi individuellement c'est ça nani aza susu na question bon namoni nakangi zoom place wana Alléluia, na kombo na Yesu. Merci Seigneur.